Ba mama batata bandeko mbote. Tutombeli bino koya malamu na chaîne ya télévision Mur de Lamentation. Tozali kolobela lelo mabeto mbeba oyo ezali kosalema na kolongola bazemi. Tusengeli na bibembe ya bana mike pona loposo engenga. Esalama naino te ndenge bato bazali koyoka te mumbongo munene ezali kosalema na makambo ya kolongola bazemi. Nani ayebaki te oyo tobengi na lopoto collagène na kati ya biloko ya kopakola mpona kongengisa loposo. Produit oyo ewutaka mingi na bibembe ya bana to pe bazemi oyo balongolaka. Nani ayebaka yango? Na mboka ya Russie kutu bazali kofuta bilenge basi babola mbongo ya dollar nkoto mibale to pe 200 dollars po ete bakumba bazemi pe sima na yango balongola yango pe bapesa bibembe ya bana oyo babomi na bakompani oyo esalaka mafuta to biloko ya kopakola mpona kongengisa loposo. Kala mingi te bato bakutaki na mboka ya Ural na Russie na kati ya libulu moko bibembe nkoto mibale na tuku minei na mwambe to pe 248 bibembe ya bana basengeli naino na libumu. Oyo ezali kolakisa te ezali na société mobimba oyo ezali kofournir biloko ya biologie kaka pona kosala mafuta ya kopakola pona kongengisa loposo te kasi bazali kotinda biloko yango pe na ba oyo basalaka bakisi to pe industrie pharmaceutique ndakisa bakisi mingi ya mangwele ekoki kosala mate soki basangisi biloko oyo ezali kouta na bibembe ya babebe te. Yango elingi koloba ba embryon tope banana ebandeli ya zemi na ba fetus tope bana na tango zemi epusani. Ndakisa soki boyoki balobite ba selule ya poumon elonami na ba chromosome ya bato, yango elingi koloba te ba selule oyo bazali kosalela biloko tope bakisi oyo esengi baboma bana na kolongolaka bazemi. Nani alingi kosunga biso pona kosilisa mombongo oyo ya sika ayebisa bato alimbola pe aboya kosomba to pe kosalela biloko oyo esalemi na koboma bana. Pona lelo tosuki awa Nzambe apambola bino pe tokutani na mbala ya sima.